Totumba ye, totumba o, totumba ye. Totumba, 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 totumba mbeka kati na loyembo. Yemba, yemba, yemba tokoyembela. Nzambe olinga nasalela ye na nzoto na motema mobimba. Motomi mbeka kati na basantu, biso banso toyembela ye, tobinela ye. Hey, Yemba tokoyembela nkolo, yemba, yemba, yemba tokoyembela Nzambe ya bolinga nasalela ye na nzoto na motema mobimba. Motomi mbeka kati na basantu, biso banso toyembela ye, tobinela ye. Hey. Oyo osali eza tentation de suspect na kati ya lopango. Confiance oyo ngai naza kopesa yo oyokisi nga soni papa. Soni ya modele nini oyo osali awa otondisi bato. Bashefu na biso naza innocent, bakosenga makambo. Tuna ngai na ene moto ya liboso akotaki na douche. Yo nde Ngai akoti na douche. Yo. Nakosokola na kombe ete moto aye kokotela. Yo nde. Abandi kokanga. Yo. Ngai naye kokanga kupe epai nani? Malembe papa. Ashefu azokanga ye kupe, ye moto azwi, ye moto aye kozwa bilamba na ngai. Naza innocent makambo. Innocent nini, innocent nini? Ngai nakenda kosoka moto ya liboso pa chef alandi nga akakota nga kati ya kikozo. Naoganga bika kangi pe na porte na kati ku moyen na bima eza. Tango yo ye, oki mwana akolela te. Naye kokuta mwana. Mwana abeli agangi na minoko nyonso to agangi ya, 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 ya. Yesu kutu na ntango wana aza susu te, baanjelu bakimi. Bakimi mwana, mwana aleli. Nzoka tata oyo oyo adeverse mwana. Naye kokuta mwana aza kodila. Ba chef, nga aza chrétien na priaka. Lokola balobi ke ngai nakotelaki na kikoso na viole, nandimi naza mutu mabe, mais naza kobima na ndako. Papa akobima yo pambo te, akobima te. Okokosa. Na bino naza kobima na ndako. Akotikala awa. Bongo papa, papa zela nano. Tono ya mobimba ya kati ekomi ngungu makele na kati kwe kwe kwe. Nana akozwa yango susu. Papa, Mwana azalaka boye te. Likambo ya kobima Mwana eza te, mona ye. liyokana. Oyo eza likambo liyokana na famille, liyokana na famille. Batika likambo oyo osali Nga ezalaka te. nalobi boye, naza Tentative moko. Papa, toyokana nini? Toyokana nini? Tentative Okozwa ye te. Liyokana. Toyokana nini? Okozwa ye. Nga nakobima na ndako. Okobima Mpo namoni te. se na continue kaka na lupango oyo, ekoriske un jour. Oza Aye mwana, kokota papa nga mpe na alimbisi chambre. yo. Babike nabendaki na chambre. Kimia. Ngai naza kobima na Likambo ndako. oyo osali. Okobima te. Ou bien, ou bien, papa chef, soki oza kokata mambo te, nga na oporte bango plainte. Toki nosamba na. Yo, papa, zela, zela Nabino, na nga na yoka, kobima ndako, na kofanda yoka. lisusu awa. Ata oke Na kofunda. kofanda te. Nalobi ya, Yoka. zela nano. Commune kutu ya moke bandela leta na bangi yango te. Bongo ya monene na bangi yango na likambo nini? Oyebi papa, ndenge ake wana, lelo soki a porter plainte epai ya ba police, bakoluka bazwa ba minganga mpo basala ye autopsie, bayeba soki aviolaki ye. Wana eza lokuta. Nalobaka oyo mokosu nini? Nabi, ah, mwana mobali oyo alingaka mwana na ngai. Obi te yo moto mabe boye. Na miso no mwana leli. Lokola Yesu na ekulusu aleli. Ye, ye, ye. Moto azali te na miso na yo. Yo kutu yo komona mwana kutu boye na kimokolo na yo. Ngai preuve ezali, preuve Omoni namoni yango na te. miso nga moko. Yango Ezali kaka wana mosusu wana. nalobaki na delita. Allô? Allô? Mama, Mama ndi mumona papa muchibi wa cha hotel mama. Nudi peni. Kudi mulunda wani eh, Frida. Udi ngani? Nakuwa na bango ba Frida wana. Eh. Baza na mayeka kaka sikoyo mama koumela te mama. Nazaka na une minute mama wani ezaluka zulwa. Ça va? Zela zela na ba wana zoya. Zela wana zoya. Soki basi nyonso na ntinsansa baza lokola yo nayebi te nalinga nanga basi me yo yo nde esuka eza lokola moto baza koyebisa ye oza kokende lola lobi oyebi yo soki baza koloba o okota lifelo nakolanda yo na lifelo Po soki tokoti lifelo naza sur ata na baza na souffrance soki bakotyanga ndenge nini ndenge balobaka o bakotya yo mbeli présence na yo soki eza wana seke mbeli wana nakosentir yango te. Ta père donc oyo omoni kutu ko donc nalakisi no ba vrai ba love te donc nakolakisa eloko ya bien love mpenza evanda ya bien donc aja batinaka bien bouche esala kitoko mais condition eza kaka moko donc nga alingi ochasse momi na wana nga na récupérer palin. Eh, je Jean Baptiste kubanga te pale wana oza koloba pale wana je wana pale te je nga na kosombela yo luhango basaleli yo en étage oza koyeba te surprise nini oyo naza kosala yo oza koyeba te naza kosalela yo surprise moko je oza nzela okomona voiture okotambola na voiture ya pamba oyo okotambola ndako na kosombela yo omoni mukazi wana na bana wana na kosombela luhangu na kokóma lisusu epai na bango wana te na kobanda kozwa kaka mbongo natikeli bango ya kolia na makambo na bango ya classe moto ake kotikela bango nga na yo tokovanda esika moko kuna te kubanga te ndako wana yango te yo kovanda na ndako ya salite te il faut nzubu je oyebi kutu jour nakendaki na yo na ville okende kosomba biloko na yo tokutani na mwasi oyo azalaka na panzi oyo nani Adele Tito asa kutuna nga tatu ngani kabili yao ngana biji wana semuka janye Jean Baptiste mpesa mpesa bato nyonso bakomi kaka maladi ya mpesa mpesa. Mais père kokutana ba bisika boye talaka eza propre te bato bayebi mpenza Jean Baptiste na cachet na ye komona boye ezosala mpenza propre mingi te donc faut sala rapide rapide mpo nga ba niveau nalingi yango su te. Kadi yambo Jean personne mbongo pamba mabanga pamba je kobanga te oza na ngai oza na vie je hein pesa mpesa epa kadi yambo je ezali dans c'est 4 jours yo moko koluka luhango na kosombela yo nakobongisa fami na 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 oyo nani tata na yo nakuza kobenga ye Rambo karambo ere naza kutanisa Rambo naza kukanisa Rambo oyo ya ya filme oyo filme te ah. Donc pour ba jeune donc pour moi timba grave oyo baza koloba na bana kino oyo baza mplay mplay nde mwana olobi yango wana nde nakosepelisa ye ozwaka to na ye obanga te mais eumela nde te 4 jours oza komona osepela obanga te Jean Baptiste batika o tatu naza koyeba te oyo oza koloba oyo eza lokola jiputa oza kofinika ngai jiputa oza kofinika ngai jiputa hein yo jiputa yango eutaka na soki na vi na yo anyi nga na mwa mongala donc fo nasaka elengi oza na katoji kobanga te pesa ngai nanu mwa moko. Papa bino aza. Problème. Ozobanga mpe totuna nga problème. Nga mokolo bozwa kotuna nga problème. Nazotuna so mokolo soki nani azali. Hein? Ozotuna nga problème. Mapango ebele naleki na koti te na koti il faut tuna nga problème. Soki mokolo azalakisa ngai mama na nini? Nabota yo? Mama. Ah bon? Ah bon? Naza na posa papa na bino. Aza te. Aza te? Likambo na bana. Posa na tata na likambo na. Ah ouais. Na likambo na yo koluka papa na bango na moto ya liputo olingi bo. Bana bankosa badi bashala nkosa. Yo moko bali kosa na yo. Oki basala nkosa na yo. Gui. Faji. Eza pasi mingi. Nazoluka yo soki Jean Jean Baptiste azalaka wa? Loba likambo oyo oyeli nango awa. Jean Baptiste asali na eloko nini? Asali likambo. Atobono liso oyo azokisi yo. Eza pasi. Nga tata na ye nayangani ye te aloba sikoyo likambo nini? Natuni e soki azalaka yo nde tata na ye e? Ngai nde. Nayebi so yebisa ye atika mobali na ngai. Likambo na mobali nde. Nalobi. Mobali yango nani? Kadia Mbuji. Kadia Mbuji. Eza likambo malembe, likambo ya pasi ezali te. Mobali na yo moto alukaka mwasi eza mobali. Gwe papa akobisa papa moboti kuta akobisa malembe ya te gwe. Wana eza éducation te papa. Soki mobali no ake koluka mwasi mosusu seke yo okoki toza na bote te. Zonga pa na mama na tata na yo. Soki akoteya yo. Soki akoboma yo. Oza mayele. Obande. Oza mayele mingi. Merci. Namoni makambo baloba tata moboti azalaka neti oza wana te. Kadudu musenji. Yo nde kali musenji. Musenji. Yo nde musenji. Oyebi kokolisa bana te papa. Ozobokola bandumba biloko nini na ndako papa. Bana kitoko. Bana kitoko oyo nde naboti biloko nini? Biloko pamba. Oyo amonani yo. Oyo amonani. Ya ngai, bana na ngai. Oyo soki nga mwana bona kokotia na ye te. Akokani na oyo ya yo. Oyo Ye mwana no aza mwana kitoko. Bona ke linga mobali ya ba. Tala nde akotoka boye. Bongo ya yo banani? Wapi ya yo? Wakotangela yanga bana moni ta. Ta mobali kitoko oyo atelemi na oyo. Wa pigme. Pigme. Mwana kitoko. Mwana faye na ngana kobota pigme. Merci. Nakobota te. Mpe yo oza lokola libundu okoza mama na nga te na position na. Malembe. Eh, malembe. Eh, yo. Oke manke mama yanga. Bosa ne dikala. Ndenge na conseillaka bino kimia. Malembe. Oza lopongo ya nani? Otuna sango ya baba te. Ya Rambo, moto mabe. Tolina kopesa oyo etake moboti. Koyaka boye te ata mobali no alingi mwasi mosusu okoya kokufa pamba. Soki oyaki ya bana basasi yo. Mais lelo oke zero. Tolina pesi yo kende kanisa mbala ya suka kwa lisusu tale. Bima na lopango malembe. Ale na molongoli. Wapi lopango? Yango oyo oyo nyati. Otangi oyo lopango. Lopango. Oza na soni te. Yo tia nango ekoka na oyo. Yango tika bango bakende. Ta. Wapi pata bu mutu juala bu. Yo nde mwana miyumbu, mwana muyumbu ya mosolo. Yo. Yo. Mwana muyumbu. Nalobi na yo te. Mwana muyumbu ya ndoyo. Okwa kotanga ngai ta mwa mwa liputo nde mangwanda ya kala. Aba mwana. Nazongisi na chiluba bango. Mwana muyumbu yo. Mozobo oyebi so ozoloba nini? Mwana chilumbu. Tango na oki. Nasali lelo akoyoka tongo ye ame koya lelo na makelele amoni na kotie libaya na nzoto. Oyo esi eleki. Mwasi yango mwasi nini yango? Hein? Mpona ba pantalon banini azolata nga mpe nakomi ota ba pantalon nakolingi kaka kochange te tata na bino. Alingi kotika te. Hey! Likambo nini bo? Osali nini? Hein? Yaka. Osali nini kaka omitiki okola moto moko amoni emotion na motema mwa ye. Likambo nini? Vanda ni wana. Vandisa ya vanda. Vanda na. Vandisa ya vanda. Loba na papa likambo nini oyo osali? Okwei bo babundisi yo. Rambo, tobagare na momi ya Kadiambuji na ba mafanto na ye bango nde moto moni basali nga bo. Alobi nini? Hein? Olobi nini? Ayi bauti kobunda na mère auti ya mwasi ya Kadiambuji babundi na ye moto asali bango kota boye. Oyo auti ozala. Na bana na ye papa. Akoti na kete ya tekizase bo papa aza na emotion aye kolobela ngao. Bazalaki boni? Bazalaki trois po momi na ye bamafantu na ye mibale. Tala emotion esalami na kati na lopango, bindemi bakoti mibale, mama na liputa na mokuse moko na mibale na pantalon. Nalobi na yo, libala sikoyo ekomi ya yo. Kaka sikoyo ngai nakokota, nalata sapato na bilamba, tokokende. Okende kotika mpe akadia mbuzi lelo ayeba ngai ndenge nazalaka. Amba senji kayi di. Eh? Di, bu senji kayi di. Monique, di. Eh? Monique. Monique, di di, imbécile. Di, unonne toni mwishila. Monique naza kupekisa uza kuyoka te. Eh? Utondisili kadi ambushi bantu na nzela. Monique, esile. Di, uza kukanga biloko ni yo uza kukende pana bino. Naza kuyebisa yo lelo dibala na yo ekufi. Uza kukende pana. Ale. Bonjour baba. Eh, G. Yo. Tala. Yo kutu nayebaka te soki ozalaka mwana na ngai. Naza koyeba te. G. Okende. Kangisa bilamba na yo, ali lolanda mama na bino lobima. Lolongwa. Mbango kasi. Tunyama. Tunjesi toma. Asenji. Tunyama, twana twankosaji. Kota, kota, kota. Papa, nakopesa yo respect mingi, mais motema mwa ngai mosuki na ntango na modele basali mwana boye boye, loboko na moto boye, bazokisi na ntango oyo. Naloba nini? Nasepele na yo. Oh, tatu. Zalaka limu tatu, hein? Chime zala tatu. Solution naza kozwa yango sikoyo tatu. Merci. Nakozala solution na yo wana nakotia na bosi. Zwane, kende kotala na nsima wana bango bakiti oya na. Hein? Di basanja. Eh mama. Tunyama imbécile. Tala twankosetu. Ngai ndenge nakoyebi biso, naye kotika mwana oyo libela o anifa abotama na pota te. Mwana banda bomwana na ye, eloko esalama na nzoto na ye te. Tatu. Naye kotika libela, atikala awa. Tatu, kabona problème to yango naza kokende. Merci. Ça va, merci. Lokomi problème ezali te, ngai nakozela mpe. Pesa na Nazongi na ngai. Monika, yo oza koloba ke ozongi, ozongi mpo na likambo nini? Nazongi Kadia Mbuji abengani ngai na bana. Ye abengani yo mpo na likambo nini? Monika. Dodi amoni ye na mwasi bakokota na hotel. Abengi ngai. Nake kuna, namoni ye na mwasi yango na menace mwasi yango ndaye na ndako na bakanda nyonso twana ye abengani ngai na bana. Hey, Monika. Oyaki awa tosololaki na yo nayebisaki yo ata omoni Kadia Mbuji azwi ata basi boni kulanda te ntango abalaki wana Mbuji Mayi yo osilikaki biso na baluba mobali akoki kozwa ata basi mitano ata motuba hein? Monika hein? Motindo kaka yo okomi koya na bana na biloko awa ngai mpe awa mpe bisika kotya oyo ezali te Monika bato baliaka mbongo na yo baza na Mbuji Mayi awa to awa to awa to Monika hein? Tosololaka na yo malamu lelo okomi koya na biloko na bana Monika awa to to awa to awa to sikoyo ye abengani ngai nake mpe baparent na ngai nakokee wapi ah. Makambo na bino ya baluba na ya kaka na bozaka azomona oyo te zonga zonga nazosouffrir nazomona mpasi na ya nayebi so nde nyonso mamu sikoyo olingi obwaka ngai nakee wapi nakee wapi nakee nyoka mpe mobali asa amoni kinshasa ete etelemeli na mutu minda nyonso ya kinshasa atomoli na mutu na akomi ka ere nyonso tu na boulevard nyonso minda nyonso efungoli ye misu ngai nanyokama bongo mpo na nini ah. Monika to ngai nakoyoka yo te telema tokende ngai na yo tipa kadia mbuji ngai nakoyoka oyo ekobima na monoko ya kadia mbuji ale pita tuya pita tuya pita pita tuya pita tuya pita tuya bino notikala na ndako ngai nake kopa papa na bino nayoka makambo nyonso oyo ekobima na monoko ya papa na bino to lukamata biloko lolamba papa naza na makambo mingi ya kolobela yo te esengo na ngai ezali lokola tovandi libota na mobimba boye Yo ozali mwasi no Hanifa azali leki na Hanifa azali libota mobimba yo tata na Hanifa yo azali makambo na kolobela oyo eza to na se na kwiti nde nakolobela likambo te mowuti na motema mwa ngai mpo naza mokristo nasambelaka nazalaka motema pwele na bana na ngai mpe na libota na bango nalingi bosala libota na bino malamu bobota bana bwa bino bwa kitoko bwa bosembo bwa Nzambe. Motema mwa ngai mozala pio, mozala na mposa ya mbongo na libala sikoyo te. Nalingi yo soki Nzambe amopamboli yo ojui mbongo oye kopesa nga, soki mpo ojui te ovandi kimia. Me bandeko na mama na ye banoko na ye baza na motema pio, balanda ezaleli na ngai moko. Kimia ezali, kobanga no likambo moko te, bofanda na mwasi na yo kimia. Nalingi kimia ezala. Me bandeko na mama na ye nakolobela bango. Papa Simon na mama Tete abi kimia ezala mwana ke libala sika totukisa mobali na ye te. Mbota na bino. Eh. Nti. Ay. Ambelu. Ambelu ji. Hein? Naza koyebisa yo, oza koyebisa. Tata, ngai naye epa na yo. Likambo ya koloba ezali to naye kaka mpo na mwasi no Monika aye na ndako yo obengani ye. Mamu, mukaji yo mema nji mvumsele napeseli ye mbongo mukaji yo. Hein? Nazwi ye pamba te. Napesi ye mbongo nazwi ye natie ye na ndako. Toboti na ye ba. Hein? Mais naza kodiesa ye naza kolatisa ye mukaji yo undondo to ni mwinzila aza kolanda nga te na nzela aza kosimba nga na bilamba tangela ndenge asali mwana bato aza kobundisa nga mwinzila ji e ncibawu eza ncibawu mamu yo oyebi yango kasi mukaji anongo navandisa ye na ndako nakuvanda akuvanda te ale akende de war Ayi bomela titi libota mwa Nzambe mela mela. Hey, tatu, yo okoki kozongisa nga Monica to? Bato balia mbongo ya Monica baza na Mbuji-Mayi. Yo soki oza na posa kozongisa Monica, zongisa ye na Mbuji-Mayi epai bato baliaka mbongo na yo ya libala. Kaka. Mama, di meme ntsena ni besoin ma kuta Monica ya kutor mama. Eh. Kadi ya mbuji, Chérie. ndi mwa kusila nansha bakaji nansha dikumi kadi ya mbuji. Oh, Nga nakozwa Monica to. Nakozwa Monica to. Rambo aza wana. Esengo. Bakende aovanda. Nga nakozwa Monica to. Esengo ya libala mama. Mama e, fimbu babeti mbanda ezalaka na sa mbeto. Oyo ezwi nga lelo lobi mpe kozwa yo. Oyebi yango? Sepela te, sepela. Sepela mama ozwi libala. Oyo ozwi na 15 heures. Kosamba pamba pamba te o. Mobali na yo alulaki ngai na nzela. Tolingani. Yango wana libala bosembo. Indépendant, papa, tozwi. Tatu Kambuji. Indépendant ozali awa. Indépendant, tozwi. Table ronde. Indépendant yango papa olongi etumba mayo. Nzambe atomboli motema mayo ntina lola esika azali. Balobi tokobunda te. Yango iyoleli ya ngai na yo e. Bisengo ya bino mibale. Ata balobi baloba ye. Ata batuni batuna. Wana ntango tozalaka na ntango ekonomi otomboli boboki apele na mwana mama aza wapi? Oza wapi? Tala na moyo akorene. Bana baleli na mbo. Tata, oza na asa na ye. Nzambe aza na yo. Iyoleli ya ngai na yo e. Bisengo ya bino na perera o mwana mama aza Bongo te mama, nakotika ye te, nakotika ye te mama, nga nakokotela ye bonganga. Mwa mwasi efo nabomisisa ye ata kaka efo ezwa ye mama, nakokosa te. Kadia bambuja abali nga na 13 ans mama, na bandi obota bana nga na pasi nyonso. Lelo Nzambe apamboli Kadia Mbuja akomi bien, nga lisusu te, Moniki te mama, ye moko oyebi nakoloba mingi te parce namoni na bana nga. Ah. Monica, makambo nyonso Kadia Mbunja asali yo, kozongisela ye mabe to Monica. Yo senga pa ya Nzambe, justice ya Nzambe esala Monica. Et puis mwana mwasi wana kobwakela ye kake to kotindela ye kake to yo senga kaka pa ya Nzambe, Nzambe ye moko akosala kati na libala na yo. Makambo ya kotinda nkake nalingi yango te, justice ya Nzambe kaka nde yango esala. Oza koyoka nga Monica? Na ndenge amanke yo makambo osalela misu na yo moko vraimen boye eza malamu na baluba boye soki mobokilo akomosa bokilo na misu te boseke libala eza lisusu te mama, eza likambo obondela ye te mama na ngai, eza likambo obondela te mama, nakoloka soni boye te. Ah. Tika nyonso na Nzambe Monica. Oza kotanga Biblia, omoni soki oza kosala boye eza chintoko vraiment. Hein? Mama na bino aza kondima Nzambe te, mama na bino aza kondima Nzambe to bino soki lobandi kosalaka boye eza chintoko mpo mokolo bino bokoyeba vraiment kosambela makasi, ekozala libota na bino kokangolama mpe tata na bino akokangolama. Lusambelaka ntango nyonso oza na kati ya losambo, lobosanaka kotia tata na bino na kati te. Tata na bino bobosana kotya ye nto na losambo mpo oyo makambo papa na bino abengani bino, nga vraiment naza komona yango eza makambo moko ya milimo mabe, eza ya Nzambe to il faut kosambela ntango nyonso, lusalaka kaka lusambo. Nzambe akokangola tata na bino katikati na lusambo bino noza kosala. Oza koyoka nga? Mama na bino Monika alingi ayebi Nzambe to mpe alingi kondima makambo ya Nzambe to, hein? Mais ntango bino bozosala boye, tata na bino akokangolama mpo oyo tata na bino asalaki eza ya Nzambe to. Oza komona butu ya lelo oyo nayoki yo vraiment na kati ya lusambo makasi, kolemba lusambo to continue kaka ndenge wana, hein? Ata yo mpe fo continue mingi na lusambo. Oza koyoka nga? Eyo Nzambe akosala, Nzambe akosala. Oh, nda. Oh, oh, mais. Obosani nga. Ah, Davira. Oh. Eh, nzela ngai. Ye moko. Mama na ngombe okutana. Bato na bato bakutanaka yaya. Naleli yo fort. Yaya. Nga namoni naleli yo fort. Naku nzoto eza bien to. Yo telema ko yaya. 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 Oh. Ah, Davira mutu na ngai. Ah. Ndeni ko. Uti wapi? Auti voyage. Omwa ba maste ta nzoto ndenge fumu. Auta nanu kota Matadi. Po petit momi na nga fayaki abota te. Bapusi yango juste le 5 après ba élection. Bon, yango wana nakendaki pa grande sœur na ye Aimé Duete na Matadi juste na Nkasuka. Yaya. Yaya. Mwasi alingi obota bapusi ezalaka te. Eh. Soki mwasi yango obota bapusaka date nango te, ezalaka te. Ah. Ezalaka te. Ngai na ngai oyebi ke porte disparaît na parcelle naomona bino lisusu te. Ngai ah, motu na ngai avoyage ou bien nini, namonaka moma ya ciel wana nde moto abima na parcelle, nayebi te so boteki parcelle. Ya oyebi ke eza mpasi, eza mawa trop po buzoba mo eleka na palais. Donc père akotisi biso na bana, donc mama na bana asangisi biso, donc yanga abenga na biso, yango mona nga suti te. Ya na ngai oyebi ke bapere na biso bayebela ata bavenir alobi eza na maboko na biso. Mais eza nango eloko ekufi, eza nango wana te. Nde namoni yo kutu esengaki kuna mono mpo ozalaki mpenza na besoin na, donc nayaki na na besoin na yo. Problème eza boye, nde tobimai na palais na père wana, nazwaki fongola moko, fongola moko yango. Donc nazwaki yango mpo nayebi ke yo koto wana olenda na bakoto ya bamission wana, comprendre? Alors tosala traité mo nga na yo. Donc nazwaki oyo fongola ya ndako, tokota nga na lupangu soki bango baza te, ocomprendre? Alors tofungola palais tellement kutu porte ya chambre ya père eza nango kutu ya libaya, tokota kutu tobangela yango ti. Donc tokobuka yango, tosala effort, biloko ya tout ya palais presque oyo tokobunda nango po tozwa nango, tokende nango, comprendre? Tofandela bango coussin ya yo, comprendre? Coussin. Ya na ngai. Tolanda. Mais na nzete nanomona deja sola kobonga mpo onokota osala paga na pala mopao lindala la bungi yaya lokola yo moko deja kutu oza deja kutu porte. Donc ce n'est pas moi qui va transporter les problèmes, ozo comprendre? Présence na yo visa po ti tokota ko moto atunanga aza te. Bon, minute wana na bajuge baa na nsima na ngai, bajuge lokola juge Henri, juge Mavungu man, baasoutenir petit na bango Lindala na Matadi. Masa na yo na osala yango pepele, oyebi nga na moto ya misala maboko, homme de métier. Yo oza nga, il faut tomonanaka mpo todevelopa yo, ozoyeba père wana faut regretter. Yaya, makambo kuta omonana eza te. Omwaka lokola bayekoli batunaka Yesu, Nkolo, yo nde oza maloba bomoi, tokende suwa na miniti oyo na bandi okangana na yo, ata kope wana tosala yango 2 ans après, 6 ans après naa na yo masa. Bon, likambo oleka sikoyo eza te. Donc nde kutu eza boye mpo naza baactivité ya bacour na osala. Donc soki nauti cour, après avoir ya kofanda na cour, nde tokofandela likambo yango, nde na obula wana yeba ndenge tosala. Donc fongola kuna aza nango, kobanga no te likambo ya fongola, donc kobanga wana yango te. Donc yango ozo comprendre. Ndalala. Olali na yo. Yaya, naza na yo, ozo comprendre. Nga na traitement, nakaba na yo nini? Makambo nga nalobi oyoki yango. Obini. Nabi eza mpona sikoyo te. Comme ça to totangani te tosola ngo nzela nzela. Ça va te eza te. Que je voudrais likambo eza bo bomvandela avandi avandi ayo nde bokozela mombula bino akotale oyo alukelaka bino tozozela yo mokolo mpango eyaka tabimisi biloko nyonso na ndako papa na ndimi kutu kete biloko ya malongo etikali kuna baye na batanti judith akenge wana babimisi babiloko nyonso biso moye toloba ezalaki te tozela kaka yo mpo biso tokoloba te. Ye delta ngo ake wapi? Tabimisi biloko akei ozotuna so akei biso toyebi esika akei biloko avale kutu te etika na kati ya pale wana. Botali bazoba modele nini? Soki ngai natala lopango tale bokomi lokola bana ya, ya meme bafandi na lopango. Soki papa azali ale bana koi delta akokobima na lopango oyo te soki ngai nazali te. Fale bowela ni biloko wana sikoyo na ntango oyo akei na yo sikoyo mobali nini oyo akobala na motambo ngai nabongisi yo mobali yo na delta otiki yake. Bo papa nde tozalaki ayo jide ku mwa mobali akoki nde koloba te ngai alingai naloba nini okoloba bon moto adeverse oyo ezali ye bosikoyo ngai natika na ekeko ya bo na lopango mpo esalela ngai sikoyo na ntango oyo na mabe asali yo moto adeverse yo. Ezide, zwaka fongola. Fongola nini? Zwaka fongola lopango. Nakotala bojoba ne lelo. Zwaka fongola lopango. Zwaka fongola. Lelo natala bojoba ekoleka awa. Papa, excuse nayebi te soki bana no bayebisi yo. Yo lobela ngai. Bakosengela yoko moko te na vandi awa. Yo nde lobela ngai mayoja nango. Bon, esi nabimisi biloko na nga ndako. Na ngai nayebi soki akoprepare nga mbongo na nga garantie nakende po ndako oyo nakovanda lisusu awa te. Tokobanda lelo na banda kolala lisusu awa te. Esi nabimisi biloko oyo ba biloko etikali mwa biloko ya mike, ba rideau na ba biloko ya mike mike wana, hein? Ya biloko ya mike ya mingi te, mais oyo eza nécessaire esi nabimisi. Ça va, merci. De yo yo na ntango okobanga okobima lopango naboyi te okobima lopango napesa mbongo na etide mwana oyo longwa longwanya mwana oyo devielize na ntango oyo nani wana kotikala na bana ye. Papa, plan nyonso bokoki ya kosala. Kolobela ngai plan te na ntango oyo mpo naza na gene oki nazalaka moto moko mabe nakobisa yo oki wana yebiso na zana zana okalme na yebisa kalme okokangisa edaki na oyo okokangisa bo. Papa, omoi na nyonso outi kosala soki nalukaki na mene ovidire nakoki komene ovidire naso oyebi famille nini ngai naza nango. Wana famille te nabokoli yo. Omonaka colonel Godé Michel ayaka nao na pie rapport na yo te, capitaine Manoka ayaka na pie rapport na yo te, ba major Ignace bayaka na pie bango jamais rapport na yo. Mpona nini natiki justice ya Nzambe oyo nyonso osalaka Nzambe nde moto akofuta yo. Malembe nga kobanga ba Naboyi rapport na yo, kolandela yo na ta ndenge ya colonel mokili. na yo. Nzambe nde moto Yo akofuta yo. mbula nga na sembo ata fulama. Prepare Yo. mbongo na nga garantie. Ezali te. Nakolala te na Allez, kei. longwa, kanga lopango. Okobima yo mpango te nalobi na. Ah! Tika papa. Ezide! Libala papa! Ezide! Monguna akei! Sortez, votre Johnny! Johnny! Yo! Johnny! Yo, olikosa nini? Yo! Etide, tia na ndako! Meme na ndako! Akolala! Meme na ndako!